kamwe nalingie namona loboko Yesu yaka salelanga ndatatola yo papa de Ninis na ma mari na moto mususu te mais papa sa vie privée na aide ozo bele no via posa passer bosco so abotara na oska ingeza papa to porter plainte o ni nyango bobe basa test ADN bazwa rich bazwa mwana basa test ADN ba ba omi ba pe na poto ningo zulu ba so mwana waza na poto basa test ADN papa hotel mali susu e ba mai na ba télévision d'être stomela ya obika to bika te poto mesa no to linga kwata na mai na TV chata mai na TV ko papa zungira rite makala otika eko botika e bato mususu ba yeba ka etene ba ko minimiser papa yote yo ibima mari bien poso azali so pété ka de yo poza no ka so pété no bimana e aso anosima aso mabindi na e a baby sa génération jeunesse aba na biso so ba mona bolumbu na e ya malédiction mo sa nzambe ba to ko mona bolumbu na e te abota kasi mona waza koko na siko problème ya ni soki ya bota yo za papa ya mamare mwana ngoso ya pasteur soit disant pasteur zoni a koko na ote papa nanga okoko ngoyo sele chantage na papa so ezali boma ezala ya nzambe ya satana te abota na kizengi ya Deniles na kati ezali nini obaka mondongo to batongola ki batisa mokusa et puis olandela likama ona source te oyeba keza vérité ou pas oké kobima na télévision monanga na témoin ya mabebele nakopo témoigner na pozoba te ezo coïncider ka tango e motema na ngezo esengo etazo bala apali officiellement na ba réagi ko ya bitumba o ba bundisi na ba mama mikolo lokwa ngai bubi na mabulu ko bebisa ba réputation na bango na kati ya bitumba wana mwana na mukie nzamba sale grâce alongi alisima na monde pasteur Denis ayo hotelema po abana ko bakireta na leki Rich, azana leki te ya papa Denis na kati eza nini siko pasteur Denis mama risura botel na mibali 50 problème neza nini ye moko na sima na yo matina za basi combien aboti na combien de personnes azolande la vie na ye nga na yebe papa Denis atika na banyongo na sa production soto beti concert aussi ça na biso so apesi mo avance na $200 mbongo etika la ona mama ngaba na otina ka kino landa ye na olande mbangu penda ba garde bazo meminga pesi matola na ceux qui médecin légiste asas komina mokana na yeke mwana na zamu takingani te papa yesi ko okoluba ki bayiniyo to basali oni popo na wana ata famille ki pete ngai ma mestre na okipa nga na ko kiper zonga sima kino si sa rankine na soza na pasteur Soni na ndenge na bien mibale longola ko mama Marina katsa makam na bien de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comment on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosura bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na sechaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Eye bino batu oyi buzana posa botinda biloko na bino ekoma na kisasa na ndenge kaka botieli bo hésiter te agence ezaka moko Zibe service ya José Baïla agence Zibe service ya José Baïla yewane azalaka mundele te azalaka mutu mwindu na moment ya confinement Zibe service amemeli biso biloko na biso na mbula moko conteneur ekoki kuya 6 fois 7 fois 60 fois agence na Europe mobimba etikala kaka moko Zibe service eza na reine ba numéro kubenga
yango wana bubenga zibe service eza kusala musale awa na Kisasa eza bongo place ya kubunga te na Sainte Thérèse na sima ya station mbala moko za mubimba afasi na yango la police zibe service eza wana bana biso toza kaka na Kisasa te toza na Angola toza na Brazza toza na Mbanzango toza na Matadi toza na Boma toza tinaka lesi bango na moment ya confinement na bango na bazansi na bango balali biloko yete ekomi na kezo ya ngai. En tout cas, Yves, merci. Et le Congo est ça là, on a bien été. Nous avons qui mango mais sur la kaka. On a ici que le cause a besoin d'émission. Lucas Denis Lesi. To benga ngato fana plateau. Moko. Banda lelo suko ki dikam na ko mama mare ko lukanga kate. Po ngana o ya lobby ake ngana ina lobby na okende yeba yo osunga contredire. Valoriser émission na yo cause ya ba droit de réponse te. Muta lobby oyoki obengi ye na droit de réponse to muta ngo zo bo vansi ba mi parler. To big sape milimo na biso. Papa e olobaki boy mama ba lobai no boyo yo di kamo ba lobby eza ndenge na lobby. Soki to komata suto kita simana ngo ba ça va to ba na nzambe to limbisani but ba batikala ata na mwa pembe mo boye. Et la te ba émission eza réseau détruit. Ngana na posa de nyinde sinali kana ya direct depuis 46 messages. So yo za makasi wana ko ngana ye na plateau benga yi a informer nga ki mama rabota ngana yebite. Comme ça na mon avec ki mama ra on peut za assassin numéro 00 alors. Zamba batela mais nana kimia te. Kela nga de liste na ba ne gato moko. Mutu nyonso to koya na komba mama rebenga ngai. Cha ye plateau moko. So ta zo le kana émission composé numéro benga na le direct. Trop c'est trop. En tout cas, merci. Sokozo Lukanga pour la yango vraiment na cause un peu désolé. Ngai na lundi émission ngote na yo kyango pe zaka yo mote. Donc presque moki mobimba bazo déranger ngai bazana besoin d'intervenir. Intervention ya Nzambe na sincérité motema motoka ndele kaka na nyonso to vraiment na bio pe boza ba journaliste boza batamaele yo yoki babi mwana ngo ya Soni Kafuta mama na ye mama Marie Misamo akufa landa pasteur Soni kende na sendwe soza besoin ba numéro na nyonso na ya sama bele na opesa yo benga pasteur Soni yo yokaye. On s'appelle Moutamae, on a enregistré ce qui a confirmé que oui, il y a solo Sonia, ce qui m'a dit à la Nana Boye, Azamwana ya so mari. Ah, bon continuer ba news na bino. Ce qui pasteur Soni, tant bazo ba ke mwana ya so mari sa kufa na hiti. Et si ka boteli biso to yebite, si ka boteli biso to mona te. Tant so pasteur Soni nda yebi bisika ba botela na ka ba omi balé so ki zemi ngo zakia mukolo moko libumango so ki zakia ko batama na mukongo baboti. Allez, so ki pa récupérer mwana on a 2 jours bon lo ba ki asala miracle kat na maternité azobota lokwa par exemple tant so ba maseur mususu aboti da monika elunga mwana mutu so abokoli wana toko ndima. C'est quand on babota qui a eu mon babotela qui wapi na ndaku l'hôpital nini bakenda izamba bakenda retraite bakenda na poto baboti azui mwana mbala moko mena mboka lokwa poto ki muta boti ba kamata mwana bébé ba bombe na ndaku so ya journée moko so ka 2 jours c'est pratiquement impossible. Message pour la lancer na papa Denis Lesi. Na pesi faut ta cause na raison. Pour le moment na opesi na ba raison na ye na ndenge ya kibotata na ye na ba na koloba nini na modelo to fanda na ye na mama Marina biso de to fanda na ye papa Denis Lesi. On bengi na no papa pono na yo ki ete. Et puis pendant la émission côté ce qui est sur la émission na moni bozoba na ngambo na ye bo papa na papa nzamba limbisaka ekolongwa. Jusque là, je se réservé dans comme maman Tina, on a fait ça respect makasi. Ou atika ngate
makolo nazaka na pasi namonaka ye na samvula apasa butu na ye mobimba kapa na konsole ngai to papa Denis Nesi soit un problème na pasteur Soni soit un problème na pasteur Nanya soit un problème na biso ba musicien do yebiti so ba proche to yebiti azo ko swana na mowe po événement bo sala na boza ko bo swana na mutu akufa so baba chrétien ya péché nzambazi molimo mutu akufi bo swana na ye ndeka to tikala to swana na Yesu na kombo Yesu azalaka boy de lokote azalaka boy mona Joseph depuis kaliwa ya mama Maria laka soki osoni na pasteur Soni a confirmé yo ke mwana wana za mama Marie pa wana lukanga era nyoso ko benga nga butu to moyi na oya so pe oyo ya nga yoko ya so la na pasteur Soni il a confirmé que oui ngai pasteur Soni na déclaré que mwana oya mobali ona bote na sœur Marie wana bolukinga parce que c'est Denis Nesi na occupé na ngai été asa ba émission na ebele asa ba émission na batembele na ba bazana mitu na ba bana makolo na ba bazanga mitu na ba bazanga makolo parce que azani pasteur au ponate ya yi italinga te otangi ko pasteur Soni oui papa kende ko luka pasteur Soni ngana na posa témoignage na ina yoka mona matoi nanga ya ngai na yete mena yoka mona ye na kati émission lo baki oui ye abota na mamare wana pinzani no bibisa manzaka na ko répondre à une mission ou soit à quoi apprendre biso lo kwa sika na ngai na ba désirer na mama Linda pe à son nom parce que ya Jésus azaki so ya Jésus azaki de héros na ngai to simba ni to epano to lekini mission ngape na za mona famille mususu wana pe na ko famille bato ngambo na ngana a témoin ya mabebele na ko témoigner na pozo baté na ko lika mama ezanga mukuna makolote bato baluko ba vie na bango na kati internet ngana ya ko intervenir ya passe ezo coïncider ka tango e motema na ngezo esengo etazo bala apali officiellement na ba réagi ko ya bitumba o ba bundisi na ba mama mikolo lokwa ngai bubi bato ba finga rit na sina identifier bango ba âge na mo ba vrai âge na ona ba réseau na bona makambo na mo tout ba ka mikolo ba za mo ba na génération na été ba mama oyo ba rata vie lokola nga ba mama o ba rata misamu lokola nga ba mama o ba bonga na vie lokola nga ba mama oyo do nyoso tuna tamitia na zo mitia to sakisa poso na bina tia bango ba loga na fingi biso ba na génération soki ya 1900 oyo ke to tambola na ndenge na biso na 1900 na 2000 to mi pa mususu na ba 2020 to peut-être comment mi pa mususu e rolanda ba via bana miki o no ba sali makambo biso sana mokili ya sete ko pénaliser bango ko tia vie na bango na kati ya mabulu ko bebisa ba réputation na bango na kati ya bitumba wana mwana na mokie nzamba sali grâce alongi alisima na monde pasteur Denis ayo hotelema po abana ko bakireta na leki Ruth azana leki te ya papa Denis Nesi na kati eza nini na autoriser so ko lekisa audio ngo lekisa papa na soki Ruth ana leki leki na ye o mama na ya présentaka eza Miss Maria à part na famille na oluba bo comprendre nga ba ya désirer ba ya na ngana nikabino mingi mama Linda bi Christ ya ba leki mama ya ba ne bina famille mais ngana yebita na bota karita benga na mama ka benga Ruth ayebise mama Esther Fontaine apoti arrête ni posa ka yo mo est-ce que na ko peso leki réponse Rita bombe apesa ka na ko pesa te un bon jour yemo ko beta pe solo ko beta li solo so comment tango ngana boti Miss Maria nanga mama 8 ans ya ko benga Ruth po ayebisa ye que mama Esther apoti et puis so confier Miss na maboko na bi wana zaleki na yo il faut sunga ye faut azaleki na yo comme si ko leki o aye moko Ruth mama ra o kamata abomaye mama ri wapi o ami bo mwana o ye moko te azala hypocrite te nini ndakil ko boma mwana et puis soka bomba mwana na senga mna ngana bokola ye akaza na maboko nanga to boy na bisote
mamare abota bana 100 abota bana 200 na simarite abota na nzete abota na mutaliboma abota na kizengi ya deni lesi na kati ezali nini botunela ngai azoka mabinzi na ye abimisi on internet aoka mungonga mamari aoka mingongo na biso po pe asona parce que akenaka vamama ye likaka ngai na bondela mpona yango batindelanga balianga na talango te na vitesa mosala nzambe na considéraki azwa na nsima azwa mabindi na ye abebisa génération jeunesse abana na biso nyonso bamona bolumbu na ye ya malédiction mosala ya nzambe bato bakomona bolumbu na ye te bolumbu na internet ekoma nde papa limbisa ngai matina bolimbisanga en tout cas soki oyoki audio na mama matina na considère comme makasi bena papa bena ye matoi bena ye matoi makasi tuna ye bandinde na komba mama ri po ata yo moko ningo za na yebi kolingi yango te pesi ope kanda epesi okanda mama matina na yebi très bien moto asa kufi na ye mama matina mama ra kufi na ye avandine na kimia problème ezala nini soko pasteur Denis mama resoka botani na mibali 50 problème neza nini ye moko na sima na yo mati naza abasi combien aboti na combien de personnes azolande la vie na ye abeti mabe nga nazosenga ye na émission ta mosu mpe naza na kati ya ignorance na yebi na nga te ye nda yebi jusque là na okondamné na onte ayebisaka mpe vérité tofanda plateau moko nasila pese message na tindi message ebele tofanda na ye na plateau ya fandi nga na fandi tosola makambo yango aexplike ngai nano kete mamestere namoni ndenge eza boye yo oyebi te tala eza boye oyo nga nayebi papa adenesi atika na banyongo na biso ya production so tobeti concert kosisa na biso so apesi mo avance na $200 mbongo etikala wana mama kaba naotinaka kende olanda ye naolanda mbangu mpenza bagarde bazomeminga mpe nsima toolanda mpona azwa mbongo etikalaki tozwa opa en tout cas mama mpona yeba naozala nango ya okoka mpo alingaki pasteur Denis lesi na ndenge moko kozala na ide te ntango bazalaka kofinga ye babwakisaka ye baeglise ebele eboyaka ye baza koboya obenga ye mpo aye obeta papa Denis atikaka biso te asupportable asoutenaka biso ntina niveau 0 abanda koconsidere biso to baza koconsidere biso te alors ntango nzambe aye kosala grâce ke tomati mama abinga jamais nakotika papa Denis na ntango apasi abanda oyambanga ntango bazominimize yazwanga lokwa mwana nyonso banda osala ezalaka nango kaka sentiment kaka moyi mpe so asilika mpona abenge na komona osakananga na obeta yo donc bazalaka na ambiance moko ya papa na mwana moko ya niveau moko mama tina eyebi na mwango te sikuna oka yebi mokili eyebi na mwango te sikuna oka papa ya nini papa nini papa eza nini likamwango nini omonaki mwana ya mamare oui oyebi famille te papa oyebi banda na papa nikoti na ya mos yokuto oyebi na ya moki oyebi na mese Patrick bato mosusu bayebi ete papa Denis likamwango ya mwana ngo ya yo ya mwasi soki ya solo ke ya bota yo kobimisa soki abota kasi mwana ngo aza koko na siko problème ya nini soki ya bota yo za papa ya mamare mwana ngoso ya pasteur soit disant pasteur zoni akoko na ote papa nanga okoko ngo yo sale chantage na balabala bano yo bota babotelo pe bakoko ti tomona bango te na ba oya yo moko tomona bango te ba Charles te ba mama banani ba midi mo ba pe bana kima mama bango to toyebi bango te to toyeba to ya kala to ya lelo te to ba makila minu oke bime omeli yango be papa ndenge yo omeli makila minu te ko ya nini obaka mondongo to batongolaki batisa mokusa et puis olandela likama ona source te oyebaka eza vérité ou pas oke kobima na télévision papa to porter plainte o nini yango boye basa test ADN bazwa rich bazwa mwana basa test ADN bayeba bo baomi bayepe bana poto ndenge ozulu baso mwana waza na poto basa test ADN papa otelema lisusu bama ina ba télévision d'être stomela ya obika to bika ya obika te to bika te to mesana to linga kwata na mai na TV chata mai na TV ko papa zongela rythme kala bilo ko sala neza malamu te ya soni na biso
quelque part likamono elataka biso te bavideo osalaka so ya banani na babenga babiso na conseil ya bato na boya na kotela na bunda parce que yupo bundela ya biso papa na yeba te ninyo ya ninyo papa de Nines na ma mari na moto mosusu te mais papa za vie privée na yeti ozo bele no via posa passer bosco so abotaka na oska ingeza Botikaeko bato mosusu bayebaka ete nde bakominimize papa yo te yo ebima mari bien poso azali kaliso pete ka nde yo mpoza no kaliso pete nobima na ye tika bao bayebi ete babandoloba mabe ko papa yo moto kopesa témoignage na ye vraiment papa bolamo mwana asala yo mwana ya moke oyo asala yo vraiment nazo se réserver ka pona mama Tina so ezala na vraiment que papa mama Tina te papa malobo ya na motema na ngana bibiselo na éviter jusque là na obengo papa on a yebike au créer na rankine mo ezali na kata motema no soit au perda qui contrôle et na kata motema na meli zonga na ko bandela sur vidéo bandela izonga sima sko bandela lo ko pa na do bandela on a zéro ko lo bana mutu aboti na mutu boye za ka bien na maluba mais tango bakina na médecine légale ceux qui médecin légiste asas komina mukana na yake mwana na zamu takingante papa yesi ko lo baki bayiniyo to basali oni popo na wana ata famille qui pete ngai ma mestre na okipa nga na ko kiper zonga sima kino si sa rankine na soza na wana pasteur suni na ndenge na bien mibale longola ko mama mari na katsa makam na bien mama ratika osala jamais o mabata mkolo moko o sepeli na maluba na tanga zai na bomoi okumisa kai so tanga kufita ngo changer maluba papa ngana kenda ka église napesa di to na sambela na ndako na kotika penza mbili kwa ba comportement na binote na lobi na mkieze bile mina lobi mki papa to na plateau ngana yo o mekape ko fungola ngai secret oyo zo fungola rite mais oyeba kindako oyebi biso oyebi okokai koya ko informer famille bofandaka boye mwana na bino abotaka na soni parce que lisolo zo beta ta désira yebi ngote lisolo zo beta on ata to monsieur Patrick kuna na nini en Allemagne yebi na ngote so na Allemagne so na ayebi ngote lisolo zo beta on ata pauvre Didier akoti mabele akota mabele mwana tsuka manga yebi ngote ata tonton ni kwa yebi ngote Sarah na nga yebi ngote Clarisse yebi ngote isolo yo zo beta wana nga ma mestre na yebi ngote so ezali boma ezala ya nzambe ya satana te. En tout cas Yves merci elo kwa ngwe sala nga bien te nazo ki mango mezola ndanga kaka nga isikolo ko za na besoin émission Luka Deniles to benga nga to fana plateau moko banda lelo soko ki likamna ko mama mari ko luka nga ka te po nga na ya lobby aki nga na ina lobby no kende yeba yo sunga contredire valoriser émission na yo kozela ba droit de réponse te muta lobby oyo ki o bengi ye na droit de réponse to muta nga ozo bo vansi ba mi parler to bikisa pe milimo na biso papa e olobaki boy mama baloba eno boyo yo ni kamo balobi eza ndenge na lobby soki tokomata soto okita nsima nango bosava to bana nzambe tolimbisani bato batikala ata na mwa pembe mo boye ela te baémission ezalaka ezo détruire ngana na posa de nyinde sina lekana ya direct depuis kala bisi message soki oza makasi wana kovanisa ngana ye na plateau penga ye a informer nga ki mama rabotanga na yebi te comme ça na mona veya ki mama rabotanga aza assassin numéro 00 alors nana posa na ye na plateau
ça l'effort na plateau na soka ndimi a accorder ke ngana ata na kati ya lopango na ye wana lopango na biso ndako na biso to mesana na ba journaliste na ye na oboya na ngai te lobane na na posa na fanda na ye plateau moko to solola devoir mususu kendo luka pasteur Soni ngana yoka na matoi na ye na yoka na munoko na ye na mundo na matoi na nga munoko na ye aloba na bino aza papa na Soni to de rien mais oyo aloba ngona présence na pasteur Soni aloba ngana nga mamester na vandi na yoka ye a convaincre que ya botala mama isanga pepe ekoposunga molimo na mpona kota lifelo te ozala bien nzamba batela mais nana kimia te tokelanga denilis na bana plateau moko moto nyonso tokoya na komba mama rebenga ngai tia ye plateau moko soki azoleka na émission composé numéro benga na leka direct trop c'est trop